Mwana nini akondima bafingi tata na ye ataza makasi te akokanga makofi. Mwana nini bafingi tata na ye bakoti tina kati ya lupango na bango akozwa tambele chubi mutu. Oye. Yo fingelinga institution. Tshisekedi sacré muko ntombolo mo mai ngana tika yo nakotuba yo mbeli. D'ailleurs, bon, qui bino nyonso, nanda kwango ekasanji lobi bafongoli, lobi bafongoli, bakuti bana mitu minene, bazolia fufu 7 bill, bazobenga ngona tiluba bilengu lengu. Mwana mukuse boy, mutu munene boy. Azopesa batu mbote, papa, mwana mungoy, batu bazokim. Lumbe lumbe. Mwete. Lumbe lumbe. Oye koya. Eya. Tala. Yo kani. Yo, avocat ya fo, keba. Tozana ba vrai. Avocat, oh papa, a copé sa jeep. Tozana ba pêcheur, oh papa, a copé sa mbongo. Oh, bazo sala pour le peuple d'abord. Na sali 37 ans. Ya lit. Qui n'a pas avocat? Si vous allez en Chili, dénoncez. Si vous allez en Goy, États-Unis, y'a un atinde le pinon mbongo bakangi. N'de batu, il faut bon tracasser. Bokang, ba miibi en bongo en bok. Si quoi yo, aux autres ils n'ont pas plainte. Ngana zana 100 francs na poche, na kopé so combien? Vous êtes na sonité. OK. Mes chers amis, mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil. Mwana mame. Mwana mama. Mambo maso. Mwana mame. Mwana mama. Mambo maso. OK, tolobi mes chers amis, mes chers frères. Na zo continuer na kosala déclaration jusqu'à mukolesi masia kosala nini? Akoya. J'avais fait cette déclaration devant notre population à Monde Mobimba. Tolobi Boye, j'ai suivi une déclaration d'un groupe de gens et un avocat qui ont allé déposer une plainte de Jules alias Mounière contre Mabunda. Nakoye bisabino, ngaze ari komo na ngaze Jules alias contre Mounière. Ça c'est un. Deux. Tokoye bisabino boy. Mama Mabunda. Na bandina mama Mabunda. Mama Mabunda avait insulté le chef de l'État. Que aza inconscient. Que signifie inconscient? Mabunda lobi que Félix aza inconscient. Inconscient, c'est-à-dire aza na psychique. Aza na trouble mental. Aza toqué. Er Mabunda finga Félix Antoine Tshisekedi. Yo avocat, ozalaka wa wapi? Je m'en garde l'avocat. Avocat wana nazo metro anga en garde. Na yebisi yo avocat wana. Soko sakani okende kuatana mu. Daer soko sakani ba combattant nyonso toko somba ba tunique ya avocat. Toko lata ba avocat. Toko sala sikoyo état de droit so ya solo. Toko surprendre binu. Ye le vrai et le faux avocat. Toza besoin ba avocat wa état de droit. Oyo bako kanga bato bayibi mbongo misolo yale ya leta. Yo kani. Bayibi mbongo ebele, boki États-Unis d'Amérique kangi mbongo ebele toko tanga bato wana. Nde bato ifo bolanda. Siko bino bolongwe. Mabunda olongwe likolo osome. Otiki ba mokya, otiki ba Frank Jongo, otiki ba politicien, okomi kolanda tiba parlementaire debu. Est-ce que nazana mbongo akopesa yo? Nazo tuna yo, nazana mbongo akopesa yo. Je vous mets en garde. Tala. Na zose de la convocation à Bino. Boye na ba tracteur. Boye na ba chair de combat na ba mitrailleuse. Kale bazalaki na mitrailleuse. Kale bazalaki na nani? Atambolaki na photo na ngwa partout. Atikinga na libanga. Vrai ou faux? Vrai. Mwana mame. Mwana mama. Mambo maso. Masobele. Awa tolobi boye. Ngai na sali kaka défense ya légitime. Mwana nini akondima bafingi tata na ye ataza makasi te akokanga makofi. Mwana nini bafingi tata na ye bakoti tina kati ya lupango na bango akozwa tambele chubi mutu. Oye. Yo fingelinga institution. Tshisekedi sacré muko ntombolo mo mai ngana tika yo nakotuba yo mbeli. Bozwa convocation bokende kotikela muko ntombolo mo mai. Oye. Na oya. Nga nazali so mokonzi. Nazali toya mokonzi. Na kokende na biloti na su. Na suka. Awa tolobi boyi. Mama Mabunda.
a appuyé la loi de Minaku et Sakata. Loi wana provoqué ba mort na Congo, vrai ou faux? Vrai. To perdre 6 combattants. La Moussa ba combattant wana o ba kufi na loi Sakata na Minaku. Na Lubumbashi 4 morts. To perdre ba jimo na ba Congo. Tala na sengi na communauté internationale partout aux alliés. Bokangela nga mabunda. Kasi bobo mayete, boye na ye vivant. Akota na Guantanamo. Guantanamo. Nazo kabino, na sengi na communauté internationale. Place Alexis Tambo Mwambazali na mabunda. Bakanga ye, boye na ye vivant. Na yango tolobi boye. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo, mwa mai. Lobby, azaki na réunion stratégique avec le 12 militaires. Ya ba commando américain. Bazaliao. Réunion à Kafu Kafu, mes chers amis. Awa, Bokoyoka, toko koma na kanambe politique mwana Marceline, wapi. VPM, Gilbert Gangonde, merci beaucoup. Azana Braza, atye déjà sécurité nyonso, na ba bitch nyonso. Muntoko bimali susu, azate. Yango bo moni kalebo mutombo, alingaja kende Lubumbashi, mutombo, leki na ye mutombo akufi. Ba kiti si en avion, ale kita oza mukangami. Tambo mwamba, ozare na Belgique. Boye bi angote, ifonga ijil na informe bino. Tambo mwamba, ozare. Passeport rwandais, passeport burundais, passeport belge. Toloba, toloba te. Le 12 septembre, le 12 septembre, arrivé de décider y a monde. Le 12 septembre, arrivé à décider. Et puis, baye ko décider. Départ y a Kabila na Guantanamo. Kabila bayo. Yo kani. Si ko yo soko kei. Bosha pa kosuka wapi. Mabunda kosuka wapi. Papi tambo kosuka wapi. Ngoika sanja kosuka wapi. D'ailleurs, bon, qui bino nyonso, nanda kwa ngoika sanji lobi wa fongoli, bakuti bana mitu minene. Bazo liye fufu 7 bil. Bazo benga wana chiluwa bilengu lengu. Mwana mkuse boy, mutu munene boy. Azo pesa batumbote, papa, papa, mwana mungoy, batu wazo kimu. Bakuti ba skelet, nakati andaku. Bakuti ba biloko wa kostakanate, ba nyau, nakati ashambre. Ha? Si bomoni nanda kwa yango ikasanzi na shambre wa bakuti ba nyau, nzoka ngoy kasanzi ndoki munene. Ngoika zanji marabu. Bafongoli. Lelo. Nazo kende kote kuna bakameramene fobola ndangai. Nazo kende kote la nda kwa ngoika zanji. Alie maki alie na sosu. Koma yo mwana muke ozozo wale devan. Mama zali. Me mwana muke ye wana fingi premier dam. Oui. Bache ye wapi. Théodore Ngoi. Soit disant pasteur, yo on a fingi une institution. A fingi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo. Si quoi il n'a pas répondre au plainte. Boba qui s'abat plainte, c'est comme à ta douze. Moko na kondimate. Boba qui s'abat plainte. Théodore Ngoi Keba. Un célibataire endurci. Ozo pambula mabala, mais yo moko célibataire. Toloba, toloba te. Yo kani. Bobe telanga maboko. Soki ba combattant nyoso na monde bazalaki boye. Mboke se cha. Échanger. Talande la combi na publicité. Partout nazo kende ba cameraman kaka boye. Lelo na ville, plus de 50 caméras. Nazo tambola neti roi na azo kota na Belgique. Yango na annoncé boye. Pasteur Mukuna, lobby na 10h. Tozo kende kozo pasteur Mukuna na na makala azo bima. Tokoyana ye malembe malembe tina aseka ye. Batu nyonso, bomema mandalala, bomema basifle, pasere muku nazobi malo. Lobi. Yo kani. Eze sengu ya kosaka na te. Olala te. Nasengi. Nasengi. Biso nyonso pembe pembe. Paske pasere za motema pe. Pembe. Biso nyonso toza motema pembe. To soutenir Martin Luther King. Oyo. Tozo kota siko na kana. Oyo, azana masakro. Ya kamo nansapu na maboku. Si mwoyoki kala la kala o.
ye wana na États-Unis kala la kala o azoya po bafongoli fondation Bill Clinton afongoli procès ya Shebeya lelo tokoyeba nani abo maki Shebeya kala la kala o azan ba preuve na ba preuve na bilamba na maboko ba oya abo maki bazana chauffeur okosambwa John Numbi ata au formé ba tu combien au formé ba na Lubumbashi matipisha baza branché na Katanga matipisha ba telemi ba na likasi kolosi ba telemi balobi bokangi jil to tumbi mboka boye lumbe lumbe mwete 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 lumbe lumbe boye koya eya tala yo kani yo avocat ya fo keba tozana ba vrai avocat oye papa akopesa ba jeep. Tozana ba pêcheur, oh papa, akopesa mbongo. Oh bazo sala pour le peuple d'abord. Na sali 37 ans. Ya lit. Nazo continuer ko loba loba bilobela. Yo avocat ozala ki wa Pierre bazo finga mokonzi ya mboka. Oh bima ot tala. Ke bana tumbongo na mi kem ke ozole wana. Ngana za opération to ebi. Ndaku. Ngana za ba combattant. Nazana 5000 combattants commando. Soto lobi kaka na ta journal le lo na kondima na parke na koyela ba combattant nyoso monde mobimba makolo makolo bokima ba birote muntu moko ta kima biro na ndimi na kondima me na koyena 5000 combattants na cela bokima ba birote boko sambwa. Vous êtes en train de jouer avec le feu, mais vous allez le sentir. Ok, mes chers amis, mes chers frères, Kabila a demandé l'audience pour rencontrer Fati. Fati a lobi na boy Ero ezaira kokutana te. L'heure est grave, l'heure a sonné. Tokangi ba mercenaire na ba mosquée. Na cité kuna bakangi ba mercenaire. Bakangi ba mercenaire na kombe. Bozu ba mercenaire partout. D'ailleurs na ebisi bino. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boyoki. Bino nyonso boyoki. Parmi les deux présidents du monde, Félix Antoine Tshisekedi a comme cinquième président du monde, très puissant. Beta maboko makasi. Ba proclamer un lobby. Ba proclamer lobby. Ba lobby que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a commis le cinquième président na monde parmi les décideurs na monde. Et c'est un côté. Mohamai, Wakaninda. Yaya. Batu bakolia. À partir de septembre, 5000 tonnes de maïs. Na septembre. Na septembre, tu as dit que tu batu musala musala. Si boyoki. Nandenge ba matisingai. Bozo yokate, zandu mobimba partout balobi, administrateur à marché central, président Jules. Yokani. Faites ma boko di. Mukwanto bolo, momai. Batu balobi ke, tia Jules administrateur. Nazo comme administrateur, ya marché central. Combattant nyonzo, toko kombo la ville en désordre. En désordre. Ba maman nyonzo bandimike, biso tondimika ka administrateur Jules. Eze sengote. Esengo. Mukwanto bolo, zo siko big rouge, signé sikoyo. Pona banda musala. Yo kani. Soki tozala kata 12 combattants ya boy. Makambo ese sila kala. Nango tolobi bo toyebi sibino boye. Réforme ya seni. Boyo kibino nyonso réforme ya seni. D'ici le 24. Tozo réformer seni. Boko yo ka présent seni. Pasteur muku. Mukuna. Eze sengote. Esengo. Siko pasteur mukuna. Na 2023 tuzo banda recensement. Er toko koma kaka na 2050. 2050 maske Félix ma pese mission. Toko tika pouvoir mikolo lelote. Azana mandate azana mission. Tuzo beta na mission ya 30 ans. Sikonde to bandi l'élection. Après 30 ans ko mukuna bezui. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko antombolo Mohamai président de la République. Tina 2050. Mana mama, hey. Mana mama, bambou maso, maso bébé. Merci beaucoup parce que ba pesinga luyalu, monde mobimba bazo benga na zola lati. Monde mobimba tina États-Unis bazo benga. Na Nations Unies ba bengi. Secrétariat ya Pape ba bengi. Hein? George Kapiamba ba bengi. Droit de l'homme international. Katende wanda ba bengi. Siko yoko zola nga wapi? Société civile nyonso ya monde mobimba babengi. Oya ko toucher vigile a toucher biso. Yokani.
Nana zana mbongo kopesa bavuka me bango moko bakoya ndezo andezo parce que nana lobela ka peuple naza mu lobela peuple bafuta nga combien depuis na banda ko loba bazo futa nga combien me nazolo bapona état de droit nazolo bapona peuple nazolo bapona bana bavuka balia bien balia trois fois par jour bana bavuka nyonzo baza delesse bavuka nyonzo muko antombolo pesa bavuka mbongo pesa ba magistrat totombo lekolo ekende liboso vrai ou faux vrai. Yo avocat oyo zolia ba mbongo mike mike tika. Il faut mko antombola pesa bino mbongo bien. Ba sécuriser bino, ba pesa bino ba jeep pour bozo sala musala makasi. Bokangi ba miibi. Awa sitolobaki. Tout le parti politique au marché, ba marché qui avait marché na kati ya mboka oyo à cause hein. Ya départ ya Malonga, vrai ou faux? Vrai. Totambola kia opo na départ ya Nani, Rosar Malonga. Est-ce que ça combattant na mukuli o nyonso monde mobibo bomonika ka Gilles? Ba déclaration nyonso salami bomonika ka Gilles. Omoni de bomatisi ngai na kumi na niveau tsiko ya ba mabunda. Bo pesa nga kiti na vanda na niveau ba mabunda. Yango nzamba za nzambe. Ayebi ke peut-être Félix a bossa niye. Alors il faut tomatiser na niveau mabunda pour Félix aille ba kombo ya Jules rapide rapide. Et ça c'est ngoté. Notre Dieu c'est un Dieu qui appelle l'existence à ce qui n'existe pas. Bon. Le talent de la mati. Escalier. Awa deux. Refus à loi ya Minaku na Sakata qui a causé plusieurs morts, perte de combattants, six combattants na Lubumbashi, quatre morts y compris deux jumeaux. Frank Jongo John Mindongala, Mokia, Mwanansemi, Basile, Bangwana Basangani, Balobito Yena Simaya, Muku Antombolo, Basalaki Réunion. Ndeko, Baseli Réunion Makati, Balobino, Kote Kuna Tokenda Ki Matomoni, Blocage, Batuni Ndeko Basile. Kuna Omoni Nini, Ngana Tuna Ki Kesyo Wana Awo. Omoni Ke Balanda Angabie, Batuni Ye, Kuna Omoni Nini, Nini. Ndeko Basile Alobi, Namoni Blocage Sur Blocage. Nana za besoin muko antombolo akendele boso. Eze sengote. Merci beaucoup nandeko Basile. Toyambio na motema. Ya moto zo senga na bakongole nyonso nanu ba se convertir te. To se convertir. To zo senga to se convertir. Ngonge koki. Tala na kati ya prison makala. Edi kapenda sali 17 ans. Batikale ko bimisaya talibanda te. Azwa ta mupepete. Frank Jongo alelaki awa. Kobela kobela. Babimisaya libanda te. Jekoko Mulumba, abandiko suba na makila, baboyi, abima. Siko lelo yo kamere. Yo nde muto, oibi mbongo ya mboka. Oibi mbongo ya mbo. Ya mboka. Siko batika yo, oke nde na santre nganda. Tata, suki ake na santre nganda. Boti nda shikata. Baza la libanda. Shikate pele baza la libanda. Poto kotika yete. Boi. Ya zi mbongo na biso nyonso bakongole, to tika yo, to kotika onde genini. Na yango tolobi boye. Tolobi tout le monde était satisfait de la réponse de monsieur Basile au peuple congolais parce qu'azali congolais du sang. Likambo mangwe. Mangwele. Hein. Théodore Ngoyi, un célibataire endurci, veut importuner le chef de l'État. Sache bien que ozo sakana na moto. Yes, que yoza pasteur. Soko kuta na namuku na kolongo le milimu mabe. Teodoro ngoi, soko kuta na pasteur bovela kolua kukweisa yona bakaona milimu mabe na yoza na nguwani. Soko kuta na kabunjwa lesa kukweisa yona fei ukwei, Teodoro ngoi. Yoza na milimu mabe. Epui, soki tokutani, soko kutani kaka na pasteur mwanasemi. Soko kwe ya kao. Soka azuka kanjika. Mpum, oko kwe ya. Oza ya satan. E puis na election, ozwa yi kombye. Yo muto zo finga biso. Teodoro ngo ozwa yi kombye. Vwa moko mwa zina yo. E puis ndako vande, zandako yale. Na peso 48 er, babi misaye nanda. Nandako. Teodoro ngo na peso 48 er, babi misaye nanda. Nandako. E zandako yale ta. Oluka ki makamu. Ok, merci beaucoup. Tolobi Kabila en danger.
Parce qu'il y a 4 crimes contre l'humanité. Il y a le crime de génocide, il y a le crime contre l'humanité, il y a le crime de guerre, il y a le crime économique. À chaque crime, 25 ans. Il y a 4 crimes, il y a combien? 100 ans. Sa place n'est pas ici. Olivier, on a pris la place, comme il y a la crotte de Marie. On a pris la place de Marie. Pape, on a pris la place en septembre, pape. Comme il y a la Kabila, na grotte à Marie. Maria oyo, Maria mama, Maria losako, oba memaki na mapeka. Epa ya ba bere rouge, ba bambie na se, Maria leli, ai. Siko lelo bakomi kolala na ndako na ye. Maria ko sepela te. Bientôt le procureur général à Kinshasa. Le procureur général à Kinshasa. Yango tolobi boy. Boyoka ki notre dirkap Eberand. Akutana ba investisseur ya monde ba investisseur ba yebele ndeko nangai boko travailler boko lemba yokali ba investisseur mutu ba yeko sala ba boudin ba boudin so ya rujite ba hamburger wana ole misatu na tongo na lipa otonde burger moko 100 francs siko misatu 300 francs ya munene wana na lipa tala toko changer ma patamo ya mikeo iko koma mine minene toko sumba ndezo ndezo avec Félix Antoine Tshisekedi toko sumba ndezo ye mongo lobi te avana bimisananu ma hamburger basala ba toilette publique botala bazo tonga ba toilette publique même na molara toilette publique oli hamburger ona misatu keko sumba ndezo ko futa na mbongo te awa tolobi boy ministre des transports Keba. DJ Mazenga Keba. Transport carburant est à 1800. Mais comment transport est à 1000 francs pour bah, souffrir? T'as là au Kolongwa. D'ailleurs, remaniement est au Banda. T'as sorti le gouvernement et 26 ministres. Bokoyoka. Bientôt, on va nommer un informateur. Kalamingite, septembre, t'as au Banda Congo nouveau. Dans 8 jours. Dans 8 jours, t'as changé Congo. Si boyoki na septembre au gratuité de santé soko bela ka street qui sofe ofele soko bela ka liboma qui sofe ofele ese sengote esengo bato maboma bakozo qui sofe bana nyonzo nike qui sofe de 0 à 5 ans maternité ofele toko bota ndezor tuzana retara kobo ya kobota bande ko nga bakongole bazaki ki bazo banga kobota siko maternité komi ofele Donc vous êtes en désordre. Oui. Donc on va chérir bien. Donc on va mettre à châti. Mettez à ma bongo. Donc on va chérir bien. Mais on peut pas combattre. Les gens n'ont pas mis le colère à Chadari. N'ont pas mis le colère à ta veste. Pamba, pamba. Et c'est un côté. Et c'est un côté. Si vous êtes dans la zone, vous êtes dans la zone. Mais garçon, on a un ami. On a mis le colère à Chadari. Hein? N'a pas mis le colère à Chadari. Na bala ki na kobala les sous. Bona zaki na retard. Eza bongo te. Oui. Mbongo na ngande ko bali sangai. Salomon zaki na combien de basi? Si bonga na koma na mwasi moko. Nana zolanda Abraham na zolanda Salomon. Yo kani. Salomon za chakena na ngai, ndoina na ngai. Ya moto lo biboye. Boyoka, sanction. On a saisi l'argent en Europe. Ça, Kabila va saisir 50 milliards. 50 milliards va saisir. Matata Ponyo va saisir 30 milliards. Zoé, 25 milliards. Jeannette Kabila, 35 milliards. Mbongo Zokende Nengwana. Kimbuta, 7 milliards. Olive, 30 milliards. Sifa, 7 milliards. Gouverneur de banque, 8 milliards. Kamere, 4 milliards. Jean-Pierre Bemba Gombo, 27 milliards. Mais vous êtes en blouse pour la nini. Toyambi, on a report, na blouse à verre. Osali marche, na blouse à verre. Na blouse à verre. Na tricot à verre, on a mouné, on a mouné, on a mouné. Siko, 27 milliards. Osa hypocrite. Ah, ouais, t'as l'obé. Albert Yuma, 8 milliards. Kalev Mutom, 2 milliards. Kambere, 3 milliards. Ngoy Kassange, 4 milliards. Alexis Ntambwe, 2 milliards. Mabunda, 2 milliards. Muzitu, 8 milliards. Tshibala, 5 milliards na inani. Ernest Kabila, 7 milliards. Kengo Wadondo, 7 milliards.
Minaku, 7 milliards. Shadari, 8 milliards. Mais, bino ba avocat. Si nous allons. Dénoncer, dénoncer. Si nous allons. États-Unis, on a tindé le bino mbongo bakangi. Nde batu, il faut bon tracasser. Bokanga. Ba miibi mbongo mbok. Si quoi, yo, aux autres tindé la plainte. Nga na zana 100 francs na poche, na kopé so combien. Vous êtes à Sony TGD, je vous remercie. Ah, ouais, yo, Zambia, moi, yo, oui. Yo, Léla, yo, Zambia, moi, yo, oui. Yo, Léla, yo, Zambia, moi, yo, oui. Yo, Léla, yo, Zambia, moi, oh, Sangai, Mounouma, Tulibana, Ban, Zambia, moi, yo. Sangai, Mounouma, Tulibana, Ban, Zambia, moi, yo. Oh, Akulai, Mounouakwe, Tulibana, Ban, Sebaka, Tekeche. Akulai, Agulai mumiake, turibana ba, chilombo wa moye. Agulai mumiake, turibana ba, chilombo wa moye. Angai munyuma, turibana ba, zambi wa moye. Angai munyuma, turibana ba, zambi wa moye. Wetu zambi wa tishima, shadari kena ni mwabawe. Yo lela, yo zambi wa moye. Hey, wetu zambi wa tishima. Nemi ke nani mwabawe yo lela yo zambia wetu zambi watishima mabunda ke nani mwabawe yo lela yo zambia moyo wetu zambi watishima kabila ke nani mwabawe yo lela yo zambia wetu zambi watishima ngoli kasanji ke nani mwabawe yo lela yo zambia moyo wetu zambi watishima mina buke nani mwabawe yo lela yo zambia moyo zambi wanye ah ah zambi wanye ngakulu moyo zambi wanye ah ah zambi wanye ngakulu moyo kanwe dabade ah ah Zambi wa moye sangai munyuma tulibana ba zambi wa moye hey sangai munyuma tulibana ba zambi wa moye sangai munyuma tulibana ba zambi wa moye oh akulai munyakwe tulibana ba sebakatekeche akulai munyakwe tulibana ba Zambi wanye Shada wanye Mwata wanye Mwata wanye Tatwe nabande Shada wanye Kalena wanye Fachi wetwe Shada wanye Fachi wetwe Chirobu wetwe Shada wanye Chirobu wetwe Shada wanye Chirobu wetwe Shada wanye Beto wanye Beto wanye Chirobu wetwe Chirobu wetwe Shada wanye Fachi wetwe Beto